mwana na mwana bendana di la musa oyalali po elengi yango yenga elengi 2021 yelelelelelele mae poto ezoki elengi yenga ye nazoki si TV elengi di la musa langa oyalali di Kofi Olomide wera soni shibe pila na kotumba bino lelo za tumba 2021 TV songe lengi ngaye na kotumba shibe Kofi wera la muselanga bango soki balali di endana batula paka ba mona pele na bo ngaye honorable Zakari Papa Baswe, c'est lui qui a vu le fils, a vu le père. Zakari Papa Baswe na ministre oza ko séjourner bongo na Côte d'Ivoire di et Siganini a kene ko accompagner petit na Fally Ipupa di Cap la merveille aigle de la musique africaine. Play à craquer parce que Fally Ipupa kuna déjà maramba ba play faut tigela ye na Côte d'Ivoire wana. Botika na solo na mettre Gims mukena nanu. Afana tumba jibe wera na Kofi na solo na mettre Gims mukena expliquer batou. Maître Gims a yebi polémique na bisoté. Botika Maître Gims faire ego à Xavier à Maître Gims, Fally Ipupa à Xavier à Maître Gims, so polémique ya nini boza ko kotsa la bango. Ono Gimsi alingaka Fally Ipupa. Mutu na ye faire ba sa kutu featuring. Nana yebi Maître Gims té. Beta ba Stade de France on a ba play à craquer ngaye. Tamsu ba jibe ba wera ba Kofi, ba otondi sa pe ba Stade de France on a ba pla bongote. Oui, ba beta ba Bercy ba Zenit ouais. Mais Stade de France ce que zoa siko le communauté za yona mindele ba noir muka boko tela ba bêtise na minoté ba polémique moko zanga mutu na makolo to na posa musique na biso ke liboso to posa ba Maître Gims ba comme belé ba Fally ba comme belé to na posa ba bango moko te ba représentant ka mboka naza kotumba lelo jibe Kofi wera di habite faisons lengi boko pale ke gwa eza makasi Zakari Mombazu gwa makasi Fondation Yacine Bilele Zosunga kabo fele babola ba mama ba veve oh Bilele Zosunga Yacine Bilele mama motema malamu Fondation Yacine Bilele Zosunga na bakinion dans le 25 de couper sa barre il faut bilamba pour ne pas en plus là bas mesa là bas kiti on a mal na biso au cas où peut-être la fièvre maladie on sera toujours qui part c'est que les familles là et pour maman la biso maman Fondation Yacine Bilele Fondation Yacine Bilele Zosunga kabo fele babola ba mama ba veve oh Bilele Zosunga Yacine Bilele mama motema malamu Fondation Yacine Bilele Zosunga depuis navandaki nazozela ye mwasi yango tufuto bimana basuki nyonso azosala mpona ezobimiseka elongi mabe atia oyo elongi lokola lion azongisa boyo donc ezosimba ete nayebi te soki nasala nini ye wana azobenganga shu ozoyoka wana tozoya oh bébé ça va wow quelle beauté Olga Kabir. Vous êtes saisi le figuier Olga Kabir.
muni onyokwami na bakabelo ya buzuba babi kozanga koyeba eza liwanda mobada tonga tukabwana pamba ntango ozobengana nga wana na se renseigné babi nango ozonyokoma ndenge nini véritable kabelo ezaka pa Olga Kabelo ndomoni voilà yango nde nayokaka aza na bakabelo abie andulatu kaipira kashadu donc yango nde yende Olga nde otie okomona ngoni lizu obongisi mabala yango ebongisiro libala ko bebe fokangama na Olga wana tena libala nde bongi tokoyefeti Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, Site FM Moko, Afrique Info avec Frank Stemai, Yandankala, Twende. X-Bass, Marandura, Frank Stemai. Mwana bendana di la musa oyalali po elengi yango yenga elengi 2021 mae idéologique mushipa avec une petite partie di nekele wole batu la pakaba mona pelefela baou mwana bendana di la musa oyalali po elengi yango yenga elengi 2021. Salut à toutes et à tous, très chers internautes, vous qui êtes éparpillés à travers le monde sur votre très belle émission Toumba. Cette émission qui est diffusée sur Africa Info, présentée par votre humble serviteur Zachary Mwamba. Le petit Zach, les guerriers de la presse congolaise, les représentants valables et les descendants de l'honorable Zachary Baba se dit Balobi, bon piquete vous bandaramba ngai 2021 yango yo masolo yango ebandi masolo ya tiche ebandi koloti jazuma kamuna edi na ebiseki bino 2021 oyo bo piquete vous bandaramba ngudi tumba nde makambo émission na bino tumba ngai naza ko tumba na ko tumba nani lelo la Moussa Oyalali dit Patrick Samba, le médiateur garçon capable, la Moussa Dario qui panga dit garçon Schengen, la Moussa langa itete tumba la beauté chinoise ngaye, la Moussa langa bango tout dit, hein? La Moussa langa Pablo qui tamba la patrouille maison qui tam service, nasa ko la bino mabedi. Grand frère Pope Didier Nitoué ngaye, moninga Costa Couleur, le patron Costa Couleur nasa ko la bino mabe 2021 yango yo. Toza lundi 4 férié, vous comprenez que Toza awa nakata ville na Gombe. Derrière mon caméraman, palais de justice. Derrière moi, je vais parler de justice, on a parlé de justice. Hein? Palais de justice. Yango wana. Et si kaba dossier yele fandi tam suyo na poto, wana dossier awa. Palais de justice palais de justice Nassimadi Nazaro Laksabino derrière moi ministère affaires étrangères et si kabali passer ça les magawa et si tout aux autres passeport la biso awadi car ne bozai ko mona affaires étrangères yangoyo soko ya déjà au salisa li passa awa Nazaro Laksabino yango Zachary Mwamba le petit akuna inga ya télé de Gombe telanga yango na institut de la Gombe yango na Institut de la Gombe, ceux qui ont awa, na la qui se colle na yodi, tant que sali plus ou moins combien d'années au monde a rencontré ce que bétan a rencontré yango na l'axio, yango yo soko tanga awa, na Institut de la Gombe na la qui sio yango yo, awa ba travaux za ko sala mais lo zo sala ma awa na espace so baza ko mona, Zachary Mwamba le petit Zach l'homme de Tumba. Kofi Olomide we ranson ni chibe pia na ko Tumba bino lelo. Na ko Tumba bino parce que lelo za Tumba 2021 nde makambu. Balobi année 2020 toiti ko sidi sango na ba stress et belé makambo e belé auto to l'élection 2020 et to perdre peu ba to belé car en 2020 tango pandémie moko oyé paralysé monde entier jusqu'à présent bao bosa bon éparpillé à travers le monde surtout en Europe en États-Unis par-ci par-là na ba quoi presque tout jusqu'à présent pandémie ça continuer toujours continuer oh est paralysé monde entier na ndenge ya ko saranate to perdre baba être cher au bakei nzambe a permettre bisoyo tozala ba viva engaye Jérusalem makolongulu ozezwelanga Jérusalem makolongulu di naza ko tumba mamoto wapo na sepelisa bana poto tout na sepelisa bana Kisasa na sepelisa bana Brazzaville
namoni bongo ambendengeso le demi-di engaye ambendengeso naza kolelo mabedi pona sepelisa bongo honorable Brice Dimitri Bayendisa ya mama Chani Carmel Tonda pona sepelisa bongo excellence Yoyebi Ige Golondele ministre sport ya Congo Brazzaville. Merci beaucoup pour la confiance. Pour Tumba cette émission. Nazako Tumba lelo jibe kofi wera di. Nazako Tumba bango di. Nako Tumba jibe kofi wera la muselanga bango soki balali di. Bengelanga mukulu papa chéri moto pamba parce que Nazako Tumba lelo la muselanga yi wera son Nazako Tumba bango lelo nako Tumba bango lelo. La muselanga yi kofi olo mide abada bosa mboka Nazako Tumba lelo. Zakari Mwamba le petit Zak nako Tumba bango lelo di. Merci na batu tout. Oh boza toujours wana boza ko prétendre mais force ngaye. Zakari Mwamba le petit Zak la babi des fois te. Mbalobi mwana benda na batu la paraba mona pelé na boy ngaye. Honorable Zakari papa baswe. C'est lui qui a vu le fils, a vu le père. Le père est à moi. Moi je suis à lui. Zakari papa baswe na ministre oh azako séjourner bongo na Côte d'Ivoire di. Et Siganini a ko accompagner petit na Fally Ipupa du Cap la merveille aigle de la musique africaine. Bomoni Ndoulo et les Kaki na Côte d'Ivoire. Na stade Boigny. Bomona qui peut sur na 4 salles. Ndoulo et VIP. Ozaki bongo $185, $180. Na valeur à dollar. Na France CFA, mais ce qu'on a valeur à dollar, il y a $180. Oh, il y a qui plaît à craquer parce que Fally Ipupa kuna déjà maramba ba plaît faut retirer là na Côte d'Ivoire wana. Avant na ya kotumba Kofi Jibe Wera na expliquer nanu moi ba tu ba comprendre nanu eloko yo. Fally Ipupa a sali concert à Kitoko na Côte d'Ivoire. Les gens disaient que Fally Ipupa na maître Gims ba solo la raté. Oh maître Gims a solo la soli sa rafalité pour linga rafalité. Ah, qui vous a dit? Oh faire rigolo la kuto ça ne featuring ya danger, ça dit kutu ya cause na efalité. Bino mo mona ki le jour ngo na concert ya Fally Ipupa maître Gims. Na grandeur ya Zali. Aye amati na podium. Ba remettre micro et pas Fally Ipupa. Il a dit, c'est la toute première fois. Nous avons le même podium. Notre grand frère, Fally Ipupa. Il nous a montré le chemin. Le loba biso ba Gims peto ya boto za la peto za ba Gims. Ba Fally Ipupa to talagi bango. Yango na webi sabino bana tout botsaki oh bo créer ka soki polémique moko be ça dit mettre Gims n'a rien à voir avec la polémique na biso ki sasa. Gims n'a rien à voir avec la polémique na biso ya kisasa. Ebité soki nazako kosa Dario Kimpanga garçon Schengen motema ya Patrick Samba le médiateur garçon capable. Maître Gims aye na concert ya Fally pe azongi son air auprès ya Maître Gims. Ya romona ndenge a honoré aye na concert na ye. C'est la toute première fois, même podium. Maître Gims. Si vous bateau et vous l'ouvrez au côté, ça va polémique. Moi, je suis dit ça, Maître Gims a eu polémique. Maître Gims a eu polémique. Boutique Maître Gims, faire rigolo à Xavier à Maître Gims, Fally Ipupa à Xavier à Maître Gims. So polémique, il y a ni besoin au côté, ça là bango. Maître Gims a na makamba polémique. Prévenez d'adjou. Il vient de chanter avec Fally Ipupa, il a fait featuring avec Fally Ipupa. Il a fait featuring avec Gaz Mawet. Pourquoi pas ça a fait featuring na Ferregola? Pourquoi pas faire ça la featuring na Héritier Watanabe Goga Toto ya Tembe? Pourquoi pas faire ça la featuring na Robino Mundips? Topena Ibrator Mpiana? Tona déplique Pomba Niance? Rien à pêche? Bon, on a un niveau, on a pas polémique, on a besoin de ça, ya salité, pas polémique ou salité. Eux, ça a mouton ma makolo. Oh non. Gimsi alingaka Fally Ipupa te mutu na efere ba sa kutu featuring botika ba polémique wana po parce qu'aujourd'hui Maître Gims fait la fierté de la musique congolaise na kata France wana nana ebi Maître Gims te beta ba stade de France wana ba play à craquer ngaye
tant que ba jibe ba wera ba kofi ba otondisa pe ba Stade de France on a ba plat bongote oui ba beta ba Bercy ba Zénith ouais mais Stade de France ce maître Gims jusqu'au abeton ba plein ce zo siko yo communauté ça yona mindele na mindele ba noir muka mais so yesiko noir congolais na biso zo siko za ko beta so na Stade de France mindele na mindele nga mindele congolais zo lukama na kati na mwindo noir zo lukama na kati mindele na Stade de France na concert à maître Gims. Moins d'un mois, l'artiste Maître Gims a eu disque platine. Il a vendu plus de 100 000. L'album n'est le fléau. Oh, Maître Gims a eu platine. Disque platine. C'est pas donné à n'importe qui. Ce n'est pas donné à n'importe qui. Botika on a sur le Maître Gims mukena nanu. Avant na tumba jibewera na kofi. Na solo Maître Gims mukie na expliquer batu. Boko tela ba bêtise na minote ba polémique moko zanga mutu na makolo. Tona posa musique na biso ke liboso. Tona posa ba Maître Gims ba comme belé ba fali ba comme belé. Tona posa ba za bango moko te ba représentant ba représentant ka mboka. Tona posa ba bango moko te. Folo biferaya, folo biguna fali, folo biguna Robino Mundips. Lo biguna Ibrator de plique bani tout consort. On n'a pas besoin de Barokaka. Maître Gims dans moins d'un mois a bâti 100 000. A teki 100 000. Plus de 100 000. Dans moins d'un mois. A eu disque platine. Eux c'est sengoté. Engaye poto ezongi elengi engaye nazongisi TV elengi di la mwiselanga oyo alali di TV ezongi elengi naza kolela bino mabe di engaye TV ezongi elengi TV ezongi elengi engaye oyo maya kamba te o nini abi TV ezongi elengi boko paleke gwa eza makasi Zakari Mombazu gwa makasi. Merci beaucoup na Sa Majesté David Matadikibala. Merci beaucoup na Maître Isma Banoukrine. Maître Isma Mala Banoukrine, merci beaucoup. Ya Ibrahim Echak on a ça lelo mabedi na musika. Oza ko bete la petite zakle ba surata misiki na musika di. Na ça lela bino mabe merci. Ba père spirituel na ngai. O ba ko kambanga sur le plan spirituel. Na ndenge ya biepo moto yo na yena ngoinga moto yo. Babi 2021 bo plutôt bandaka mbangu. Zakari Mwamba le petit Zakle na botoli bateau ya commandement personne au tel mais ça sous tige. Na yebse ki bino déjà muto au tel mais ça sous tige ati. Au sarnate pour férié. 4 janvier, jour ba martyr. Osko lelo Zakari Mwamba le petit Zakle na yeko tia tijao. Liboso na ngai ndako mibeko, sima na ngai affaires étrangères. Kuna Institut de la Gombe. Soko bimi okebwe pa obuki boye. Pullman yangwana. Pullman yangwana. La musika ozebendelanga Pullman. Fleuve Congo Hotel pe yangwana. Soko kebwe sika na botama na clinique chinoise. Soko ka tout droit bo ti na clinique chinoise. Et sika ngai Zakari Mwamba na botama. Et sika maman na ngai ngalwaka de Nathalie. Oyaza ko fêter anniversaire le 7 janvier. Ça y est, la famille Nangaï, il y a 4 personnes au mois de janvier. Mon fils Prince Mouy Mwamba vient de totaliser 6 ans le 1er janvier. Ma mère le 7 janvier. Notre cadet, Tongmin Babadi François, le 8 janvier, Balandaï na mère. Ma nièce, mon petite sœur, Jaël Kembo. Le 19 janvier. Ngai Moro Sikoyo. Le 30 août. 2 fois. Merci beaucoup na maman. Na tikalara na yo. Papa Tikarbiso. Akenda. Na tikalara na yo.
Tant que né de la famille, naza ko bunda mabenga ye, naza ko bunda. Merci beaucoup Maître Gims, azui bongo disque platine. Bino to ko tika ko kota Bokota ba polémique moko bezanga mutu na Maître Gims na tanate. Il n'a pas ce temps de polémiques inutiles. On se fait reculer la musique congolaise. Vous les fans de Ferrego là, des Gaulois. Bosaka wana ko finga, tande ngo zo finga tala. Tao. Tande kaju de couleur azo koma, ao finga. Ta oso azo finga tala, bota nga o finga. O finga yo ngo ba pena yo le nga na olinga fere. O le nga na olinga fere ta. Kutu na osenga nde bo consommer ba produit à faire et belé que nous avons fini à faire la polémique moko bozong ça resima faire c'est un grand chanteur de mon pays bébé c'est ngana ebi faire ngato na ebi faire ta tonga na ebi faire te ngato na ebi faire go là je dis les nuances yo eba yeta na ebi faire na rumba des jeunes on a fait un Kumumbo, Charlie Mbocha, on a présé à Rumba des jeunes à l'époque Moukié. On a bandama Mandulo Tanga, Blagizé. Naïma solo grand tongo 442 na nenge ya Blagizé. Yo legi fait rolinga, yo legi ngana rolinga faire état. Je suis journaliste, je suis au milieu du village. Je fais des analyses. Nazako tumba, oyo sala musala ya bien. Na tumbi na ndenge ya bien. Oh, personne n'a moussala bien te na rotumba pe na ndenge ya bien te. Ferrego là c'est un grand chanteur. Là on a iTunes. La liste avant il y a artiste émission il y a monde. Ferrego là zalate atikala ko zala même pas na iTunes. Héritier Watanabe félicitations Goga Toto ya Tembe. Na album na émis Ange mi démon. Parmi les artistes congolais, à iTunes. Musique n'est pas Mami Ange mi démon félicitations Goga. Toi tu as Tembe, l'artiste présidentiel comme moi je l'appelle. Kostrano sera la Pulga. Deux fois tu as mis qu'il a Rolanda fait ngaye. Goga toi tu as Tembe Nazaro lelo mabedi. Nazaro lela Daniel Massaro mabe en direct na kata kawele. Na robosa na hotel Daniel Massaro. Nazaro lelo mabedi Changalou Mere King. Maré na kata kawele, yo yebe esprit, toza toujours même moral. Mambo rozala bien zala pio. Daniel Massaro Changalume King Zalapio Kalamingi tozo zwa Vapodi tokokuta toza na gisasa toko dileka kande to dilaka di. Yo yebi. Faut que Lukaku tu bo consommer Babylon a fait rigola. Nous qui beaucoup tirer la polémique, moko boye, zanga mutuna makolo. Bamso ba non Maître Gims a trahi faire, il peut trahir faire, na neni na trahi faire pourquoi? Na sens na trahi faire. Boy ça na boye dengaye. Oh Maître Gims faire gola, Maître Gims a trahi faire. Il doit trahir faire sur base de quoi? Faire gola a senga qui featuring na Gims. Nanzela a grand prêtre Juna Janana, père à Gims, oh botel biso ba star, Gims na Daju. Yé moko za non star. Na ta vivre la musique. Radio télé Litoy RTL Juna Janana. So boy bisanga boy denga. Frère go la senga fitting na Gims. Nanzela ya Juna Janana. Et ça en cours ba manager baza ko solo là. So aye na concert a Fally parce que ayaki na Côte d'Ivoire, Fally pour pas obeta concert VIP. Aya matina podium na cadre grand frère na yé. Abeteli ba ivoirien, ça paie comme jamais. Ça paie comme ngaka nanza mbaladi bien makolo ngulu. Maître Gims, merci beaucoup. Parce que bendi pena disque platine wana, oza bongo certifié. Bobeta botalati. So naza ko loba ya lokuta botala pona ça na loba o ngana o eza ya solo. Ah ngana ko loba lokuta te ana ko finga mutute. Ana ko loba o eza ya solo. Zande tumba naza ko tumba ta na obaba tabanguti na o tumba ngai peuple kitambala bato meso kitamsidi le big manager émission tumba naza ko lelo mabe na famille mobimba yo yebiti kande to sola njilwa yo yebi Arnold nenga système kati
Nazako la Grâce Djunga mabe ngai Grâce Djunga Grâce Djunga de Paris. Vrai chéri nakata pana mawana. Janon ngandu na robosa na hotel na Lyon nga Janon ngandu Pati ba ingandu comme ce kamena para français oyebi. Jina mujinga mamwenda wa Samuela. Bozo babona na bino déjà. Bozo babona na bino. Toms Chamala mulongeshi aba Toms. Bien aimé Mbumba Wantange. Bien aimé Mbumba Wantange. Deux fois te. Attaché de presse. Il y a prophète Polo Kondo Dominique. Il y a Liloba Lankolo. Balobi, bana Liloba oye. Deux fois te prophète Kondo Polo Dominique. Merci beaucoup. Attaque Bazako Salama qui tape na yo. Mais le coup, nous avons matin, on va se remettre pour oser ensemble. Prophète Konde Nazaro Lelo Mabe, Zakari Mwamba le petit Zakazaro Lelo Mabe dit, Ata Bazaro Sala Batou, Bazaro Sala, Bamakita, pour nous déstabiliser yo. Yeba que le coup, nous avons matin, c'est remettre pas oser ensemble. Ben même Mumba comme c'est là, prophète Konde Polo Dominique, message Oyo. Ata Bazaro Sala Makita. Le coup, nous avons matin, c'est remettre. Deux fois, continuez au salaire Moussala Nzambe. Nous avons mis ma banane Nzambe. Toujours dans le Loba Nzambe. Merci. Si on a bête à l'isolo, Tumba, Kofi Olomide, Jibem Piana, Ferrego et Weranson. Oh Benit. Oh Benit. Bon comprendre. Pouvoir yango yo. Mai. Na pouvoir na mai. Na bilima ya mai nde basimbi ngaye. Bilima ya mai ose bilima ya mai. Mon boss Frank c'était mai disuka bilima ya mai nde basimbi petit sacle. Bilima ya mai yango bomoni bondo soit toujours bido ya mai na se. Boko soit toujours bido ya mai o Benit. Ponga na koti na mai di. To dinda no ya mai panga na bimi. Yo tikali yo. Ba melio di. Na wokoto no osenga ba santinga. Na koti na flip nga yo wana yi. Na opepa na obima. Yo bena chuo choli po ngai bilima na nga ya mai. Na bona nga ya moto. Pego ma yo koma o pesa makila ta. Naza ko le la bino mabe bana poto nyonso. Bo bujo balali di bonne année babi 2021 année ya makambu. 2021 oyo année ya masolo. Merci beaucoup, honorable Zakari Baba Sonenge a planifié qu'on a en Côte d'Ivoire quelques petits naïe. Stock qui t'en en Côte d'Ivoire pour ban en Côte d'Ivoire bazar le labiso mabe. Moi tour à Côte d'Ivoire. Attends-moi 5 jours moi une semaine na ndenge ya système après to zongi. Après on a obeta Dubaï na salle 14 jours na zongi kin. Après Côte d'Ivoire na Dubaï. Papi Choka Bongo Ligue des Jeunes. Papi Choka Bongo Ligue des Jeunes. Wakwe Touma Chamoukana Papi Choka Bongo Ligue des Jeunes. Mon ami de tous les temps de tous les jours. Machamoukana di. Machamou mène Ligue des Jeunes. Azaro Lelo Mabe. Tumba na one yangoyo. Émission Tumba yangoyo. Bon, j'ai ben piana ou Ranson Kofi Olomide bon. Nathalie Pendire. Et un peu faute na bangota. Pour degré na tumba bango na tel habité faute na bangoti. Petit na rien ma bé. Petit na rien. Na tumbele venenzone. Petit na muya ka rien ma bé. Na tumbele venenzone. Amoni qu'est-ce qu'on non? Ah, olembi si sa chance. Yemora seki abia na banga ngo tumba venenzone. Abangi alobi ngo tumba venenzone boende nini. Bon après faute na bangota faute ba producteur. Ba producteur ou ba produire à l'époque. Est-ce que vous pouvez imaginer que Kofi Olomide Jibem Penawe Rasson ba disque d'or ba zoa. Et ça va faux disque d'or non certifié. Na maison peut ça ba disque d'or. Ba disque d'or na bango tout ba zoa non certifié. Kende bo beta bo kota. Na maison peut ça ba disque d'or na Paris na France. Na Fnac. Beaucoup na Fnac.
bobeta bokoma Koffi Olomide disque d'or jibe pe na disque d'or ouera so disque d'or baza na disque d'or eza non certifié na FNAC na ba succès tout ba ve ba sali ba plein tout ba sali producteur ba zukaka ba créer ka ma kiona pas ba pesi disque d'or allez-y vérifier c'est le disque d'or non certifié. Non certifié. Bah fait pas cosa biso à l'époque. Toi quand rata mbri parce que internet c'est redévoiler pas ma mususu et y a na lokuta payer na solo. Parce que internet c'est na lokuta et y a na solo. Bobeta na FNAC bon on appelle un disque d'or ya Koffi ya Wera ya Jibe et ça ya Makiona. C'est-à-dire Makioneza que non, bah producteur bah on a un système, bah monique bah teki moi 10 moi 100 000 moi nini et tout comme ça va créer car bon, je disque d'or ya ngouyo. Donc c'est non certifié. À l'époque il fallait vraiment qu'il y ait une voix bien. Il fallait qu'il y ait une voix bien, bah on va avoir disque d'or ben certifié na FNAC. Mais c'est quoi lelo? Bah fait bah na succès sur Théo ils allaient kala. 699, 62000 il y a 2005 et ça il y a le 2021 le tout le monde a fallu, tout le monde a fait tout le monde a dajou ba mettre Gims tout le monde a bien affilé ik c'est pas vieux ba sala sous ba pleu ba sala ata we rançon na beti alobi beta martyr au félé ba tie peno félé ko ba bani la promotion du 1er au 30. Oui, on a autant de sous stade. On attend. Attends Koffi Olomide a sali promotion, a bandi promotion. Attends 2 mois mobimba ya promo. Pour mettre un stade de martyr, on a offert gratuit. Et ton date. Attends katika ta terre tam so ekomati. Parce que oya lobby eza le l'autre. Siko ba vieux moment bo na bino mo so bo fandi ba bino petit zaka solo li atumbi biso siko propre mais quand même alobi que ça faute na biso te faute ba producteur to zala na bango ba pesa biso ba disque d'or Makiona disque d'or Makiona disque d'or Makiona peut-être nous avons la chance de disque d'or pena. Vous allez certifier na FNAC. Peut-être fallu pour pas handicap. Mais tu as un peu fallu pour pas. Ba ken ba tsa ba makelele, ba manike ba makelele. Tu as un disque d'or tilelo. Disque d'or bendamati. Tilelo disque d'or na tokos un zomati. Mais quand même ça ko tia sous pour na tokos de oyo fali pour pas benda disque d'or faut baka plan wana pena ko obaka ngo na ndenge ya solo obaki ngo pena ndenge solo o pena afnek pena e ko certifié pena quoi et aux alwa ya ba vena ojibe wera kofite po ya bango za ya Makiona ba disque d'or na bango ya Makiona. Ba producteur à l'époque Jean-Pierre Sarr Bandiaï Diego Musique ba producteur à l'époque wana ba nanyo soki ba nanyo ba Messe Simon ba producteur à l'époque ba comprenez que na répertoire bela ba petit mso ba bandi mambo ba tefo ba yebi pe ba producteur wana te tala so ngai répertoire Joyce Mafola motema ya mama Flore ilengisa Mafola di nakata bela wana na zako lelo mabe lumba ba ba ko telemaza di lumba ba ba ko telemaza na zako lelo mabe di na zako la ndenge bo sepeli ça qu'il fait na bino le 1er janvier jour d'anniversaire na ye le 1er janvier Prince il était très très content ya omona ba papa na ye na cadeau ba salaki po na ye lumba ba ba côté les maza na zako lelo mabedi na zako lela Arnaud Waku mabe
Honorable Arnaud Douakou ya Maman Emeraude depuis Panamawana. Monique Kassé Momo Kassi, la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises. 3 fois FD. Vrai chéri na ndenge ko sakana te di. Moninga ya batu ya Maman Amida Kamere Chatir. Présidente ya Fondation La Colombe. Maman Amida Kamere Chatir. Moninga ya Monique Kassé. Monique Kassi, Momo Kassi, la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises. Nako solo la pona chlore boté la ngamba ba Sergio et Serge. Serge yo lugana lingala facile. Atuni jipe kiskiungu habité lelo ya jour na ya repos. Petit ça ya raté mercredi. Et à jour na repos. Aba encore azate na betana laksake non na luka kié. Sangwe komela e. Na mon téléphone est sonné Manichi Bumbu. Chims, papa ne Emmanueli Motema Feli. Allô partenaire Serge Aero Lukwawa. Ayebi, merci beaucoup. Mbote la bino, frère chéri di. Mbote la bino, merci beaucoup. Na sepeli. Tango za ko sala bo bato baza ko lenga ba ko pepo sa relengi yango na yebisa bino gwadi. Nazana gwa. Yo za ko sala émission bato ba ko lenga ba talo kutu te. O sala émission bato ba talo te, on a gwata. On est loko en choto te di. Yebo o za ki samet ya kingo. O za Zakari Momba le petit za le guerrier de la presse congolaise. L'homme de Tumba Tumba. Il faut que Serge était ma Serge. Serge Lukanga. Et so ebi keno mutala sate. Sika ba yesa la keno na luka kié. Serge na zelo makasi. Image ngano ya ifara farati. So yo no Lukanga. Il faut quitter la caro ba déficit Chevrolet ba déficit wana. Chevrolet mo tambola ngo bo ba déficit yo tambola ngo. Au défi yango. A défi yango Chevrolet ba déficit. Ça na nga na cadre. Ayo ko lekela na émission pas petit na nga fifi siwa stone. Nga na zo kita na kar na okota ya obima. Amoni nga tsinga na okota nga ire. Na zo kota pena ko. So ka ndeko luka falo kita o ya faire nga. Ko mo ande na nga na banda pena base pena ko nga no pena to ça dit ton ça base nga no pena ko ya né 2027 to nga to fungula ba base. So ko kita ki Serge. On va au Chigar moko na vie na ba beto au Chigar wala te. On va ba morote moko pena no ba beto morote la te depo banda vie na yo mobimba. Depo bunda no ba beto morote te. Yo pena no beto mutu morote te. On va morote moko ba te gourmand na te gourmand on comprend que non. Avant tout ça va jouer c'est la maman sportive. Champion de Kinshasa na Lich en 2003. Tout na concert na Mazé à l'époque avec couvrir to bunda na stade des Martyrs. Je suis champion de Kinshasa. Ah, médaille bronze, merci beaucoup de maître Ins. Cap Babi, Nakata Luanda en Angola. N'est-ce pas formant il m'a salangé par Philippe du Congo. Il y a un capitaine. Il y a club Nabiso Baebi. Na Bumbu, na Komi na Bumbu. Bagalois, Ladim Voula. Oyebi club Baebi bien, Oyebi club Kibomango. Il y a DT Jackie Chan Mandita, paix à son âme. Ba club est à Bumbu. Ils ont succès, ils ont bêté la bâcle. Ils ont boundé la bâcle, ils ont cassavou, bangiringiri. Pour qu'on a un véritable galois, moi, je suis gal. Né, na Selema ou grandi na Bumbu. Pour qu'il n'est pas na biso. Il n'est pas na biso, il n'est pas koko nanga. On a venu souvenir à quoi d'Yasso comme Matadi. Numéro 166. Et comment école, Kalamba Pastor, école na biso. Na direction comme Matadi chez Sika na botama wana na botami na clinique chinoise na Bumbu na Selembao na yeko kola siko na komi na Bumbu baladi vula ba imba solo yo naza obeta baladi vula masa na nga Yannick Lunditista imbattable mon ami Yannick Lunditista imbattable naza ko lelo mabedi naza ko la asso Matadi bac de France moté Marinel Ngindu solo la kat solo la terre à Matadi. Solo là. 2021, on solo la terre, on solo la soute. Si tu solo, on te solo. Si tu ne solo pas, on solo la pété. Déjà, on a averti le bureau, tout en aïe, on a boire. Si on solo la terre, on a boire aussi sous tes bossana.
soki osololi te na kobwaka yo susu te asoma te toza kosolola te odombaki likala moto naza kolelo mabe odombaki mpo nayokaki lisolo yo yebi Boss Strauss Kiba ya ba Strauss motema ya bato ya Tina Ipupa bon séjour nakata mboka Tina Ipupa na Boss Strauss Kiba babi esika ezaka moko toma kofanda bato tu ya TV ba star tout tokutanaka wana force n'espace la classe chez Tina Ipupa na commune ya Kasavubu wana rond-point force musika te. Merci beaucoup l'excellence Mike Kiba. Naza ko l'excellence Mike Kiba mabe. Motema mama Gat. Motema ya batu ya mama Geti panu. Excellence Mike Kiba, merci beaucoup. Coup du chapeau na trésor Kiba yo yebi moto na nga ya 4 ya tongo ya 4h42. Jibe Fundu Adeni Yabilele, les japonais de Rennes. Papa italiano, là où repose le cœur. Les Stelov Apocalypse, meilleur vena yo nazako lelo mabe. Olela ki tro za ko solanga sute yo na solo li yo Jibe Fundu Adeni Yabilele, les japonais de Rennes. Motema bata Stelov Apocalypse. Merci lelo tumba lelo. Nalingaki na tumba kofi na tumba. Jibe na tumba. Wera men atali na bité. Les affaires de la montagne, il faut avoir producteur. Oui, il y a des disques d'or, tout va bien besoin. Les des disques d'or à Makiona, non certifiés. À Flek et bien moté. Peut-être que vous avez fallu pour pas. À Bakapena plan. On a vu que ton coste des autres qui est déjà bien. Bagolois. Non, Bagoloise tout. Vous avez une distraction, ma fille est inutile. Vous avez une nuit faire une erreur grave. Faire ya sala musala bo consommer des produits tout bo consommer des ferré bo partager ferré non que bo sala ba disio tala na iTunes donc mutu wa héritier ana kata une thune héritier wa ta goka toto ya tembe a dévancer maman au ferré gola a dévancer héritier wa ta aza parmi na top vente ya iTunes héritier wa ta na be azali mi anchibi le moza otekama ya faire comme ça car vous salaka ba désert moko boye ba polémique moko bezanga mutu na makolo bo mettre kim sa trahir ye o retrahir si bazanini bo la mettre kim sa ba ja ba salité wana ba polémique na bina buzoba ya salité vraiment félicitations na ba tutu boza toujours wana. Vous allez continuer toujours à s'abonner massivement à la carte Afrique Info. Merci Nabino tout. Vous allez la confiance dans l'émission Tumba. Zakari Momba les petits aigles tous toujours on a pour repasser les meilleurs dit. Balobi awa Tumba ça. Au solo li a Tumbio. Au solo li peut bien la Tumbio na ndenga bien. Au solo li mabe na Tumbio pe na ndenga mabe a eza Tumba na ba batana pe na go. Na ba batana di. Nazaro la bino Tumba merci beaucoup. Na ba tutu bolandi émission Tumba on continue à partager ngo on continue à liker di naza ko lela bino mabe nga ba wari bo liker di ba golwa pe bo liker ba watana bepe bo liker nga ye ba kofifile ba kofiete pe bo liker moi ba commentaire na bino sala bien parce que Zakari Momba les petits aigles naza mutu ya mutu te prévane oyebi Zakari baba baswe azala mutu ya mutu te asola bien na wera asola bien na jibe azara bien na Kofi na waze quoi car ma pas mututu à l'époque papa Wemba paix à son âme ba Kester paix à son âme ba Madilu système paix à son âme azara bien na bango ve fanya que accompagner petit na Fali pour na Abidjan ti siko azara na Abidjan à côté ici au Capella Abidjan abina zala kata Capella Abidjan lengi nga Capella Abidjan et kala te biso petozo ya wana di to mona Capella ya Abidjan merci na ba Wario, merci na ba Golo, merci na ba Watanabe, merci na ba Kofifi, ba Kofiet, ba Wera Sonic. Jibe bien na pe na nenga musique papa. Zonga na boye pena. O se zonga na pena boye na expliquer na jibe muke pardon na tumbe na muke.
batumba na jibe pe na mokie jibe pe la papa chéri ça fait plus ou moins douzaine d'années disque na marché ezati oui papa chéri œuvre non kota œuvre au solo là lisolo pene ya œuvre au solo là sans disque na marché mais papa chéri abetaka bandule ya baplein bavillage etemba esanza babibwa kuna esanza parking plate na boulevard papa chéri sans album na marché oui là c'est bon parce que œuvre yali mais papa chéri bafani mpe balembi bafana BCBG balembi trop c'est trop bakomi patient bato boyembela bamisusu basala badaichu ndesi balando bachibuka trabondo ayembela ye lando bachibuka sala daichu soki 3 ans yango so 4 5 ans yango tokende bato boboka na kati ya badiske basala badaichu diske bimaka te papa chéri non solo là c'est que ça ya solo ne balobaka ke non jibe piana akobimisa so diske te so abimisi diske daye so za solo te prouver biso parce que les gens disent comme ça ba fanatique balobaka ke jibe piana akobimisa so diske te so ka abimisi diske adaye c'est vrai ou c'est faux jibe piana yo ne faut expliquer biso so ça faux to ça vrai parce que so ça vrai ah voilà tu comprends na biso ah mais so ça faux bimisa diske balle de match soki eza na bapeti mosusu balongwe bapeti na yo bamignon abraham banani banono fuji balongwe bametro matondo efase balongwe bazako kogesar balongwa bashai ngenge balongwa ozwa bao baza wana banini bakouvri-couvrika basolo vokola bango to bakere oyo basala olongoli bazongo bamosusu bayembi obimisa diske balle de match bavrai ya BCBG bien sûr, bah ça passe, mais la patience est la longueur du temps, bien sûr, mais dis-moi. Donc, tu vas passer trop, mais il faut quand même aussi répondre. Année passée, plutôt année coulée, 2019. On a parlé du match, le match en décembre. Décembre, c'est là-bas le match. Faut bimaté. Au janvier 2020. C'est là janvier 2020, au février. Au vidé 2020. Ayo la msabi so na ba décembre wa na ba cha yemela ba beda chou yemela ba elga ba élégance ameko flasher biso na ba réseaux sociaux comme ça zo boire à plan faut peut au côté 2021 papa chéri non quand même sommes de grandes personnalités faut pas nous mentir de la sorte ce que c'est solo que ba tu va lo barake ya solo so bimisi biso d'ailleurs mais solo ça ya solo te prouver biso que c'est solo te bimisa balle de match kobanga bitumba yango wakate kobanga bafali te kobanga baheritier te kobanga bafere te tala kutu vena wa bada bosa mboka paparapa ya komani hors série asa ko diembela ne ba petit kofi ko diembela ba petit kaka po azala toujours à la page Kofi Olomide ko diembela ba petit a diembela inosa mabe a diembela petit onani o ba yemba mboka elengi mabe Adiembela Diamond mabe Naza Adiembela soki sasa soki Naza mabe Yaza diembela ka ba petit poni ni azala toujours à la page et bongo yo jibe mpiana yo amukulu ti papa jibe pena amukulu yo leader a wenye solo la papa taba to ba fan ba mo lemba ba mo kena ba ba fali la ba fere na ba héritier parce que ba lembi ko c'est la disque ba ko sa Omari ba lembi ba Michel Kabea Mishka ba lembi ko zela ba Molendo Sakombi excellence ba lembi sembla que taba sola no boité mais na kati ba lembi disque yati nous le 8 aux à la présent parce que ba evre yali to ba omba to ba shuila to ba zadio to ba 48 mais luka pe lo sika ba ma ya kilelo musique comme kilelo papa chéri kilelo
moi gilelo ça va bien gilelo ça na gilelo tika rolala ba bela ba pongi ba moi rolala butu ono la mui mikolo pe to la couvre feu 21 ba tout na parler 21 ba tout na parler sur yebisa ngai et zo la ka moi on la muki 18h no bimi 20h30 zo ngi parler to neni parce que yo te boka mutabutu tika na rolala papa chéri la muka tumba ça rola musa oh la ki la muka soleil wanga la muka soleil wanga la muka na mono ça elo mo ya bien promotion na nenga kisasa mirage au sala disque est bien succès na nenga kisasa mais tellement benda doki te moya kisasa ya te po kangama so po bende pe lo kanzoto la musa ba activité zonga na kin fanta masolo po nzembo na e côté fanda nzembo yemela kinwani mo ba remix ya nzembo ya tabule au sala wana kota e simba zonga kisasa so ko bende lo kanzoto zonga bola muka ba la poto na bolali la bola muka nanu Brigade Sarabati quand même oui c'est bon. Omego la mugala moi générique moko c'est bon. Serge Aouti ayemba muna kisasa. Aluka ba bina fele o modendisa e. Ayebela oluka bina fele papa yemba bina fele bia vie. Zana nu na sola nanu. Na sola nana bon ata lobi to simalo no yo yemba na studio. Wana ya ba douce ba obeta o sali savoir ngana o timbiso. Serge keba o sarana te o zakle. Soko yana lo yenge o so ba mushima ta ba o chiga. Na yo moko kamo bi ete na romeka su jo te fona senga pardon to soigner la petite zagle fona senga pardon po so sengi pardon te ngana yo to zara boui to kutani to betani to organi solo na ye ba pena force na ona muneno ye wana soki ya ba dexa soki ya ba hamburger ba mbalo lele na poto na ko fio ngi so ngwa pena ko so pena te groupe ma pena ndimite pena yo munene me ozala se keba fere keba c'est le keba keba na mes chers au saranate keba weko lukanga po ebiki ya jour na repos mercredi na zoye losko mbangu na kutana osko na studio mvula zubiso na nzela na ose na car mvula embouteillage pas sous grave mvula kangi biso embouteillage na triomphal wana mercredi wana oyo yaki na studio ndiai mvula betaki ya mercredi embouteillage yaki na nini ngana kanga mangi wana obikaki ya olukanga sko tout okutana na nzoto na nzoto. Merci beaucoup na internet nyonso o bozuli baku ya Rolanda émission tumba oyo ezalaki bongo présenté par Zachary Momba les petits aclés. Merci beaucoup na équipe merci vraiment derrière la caméra Osé Djogo petit nanga ya Djogo Michel nazako la Michel Ngalina le grand Djogo petit nanga za ko betela mikili aye moi tout le monde muke Azaro lela vie couvre fezo boma. Ah Michel Ngalina nazako lelo mabe petit na ngai yo yebi. Après to zala wana na mo fleri wana ka neto betaka mo lisolo. Ndenge kendaka. Nazo ya wana. Merci na Pablo Kitamba la patron maison Kitams service le big manager émission Tumba merci na mera balifanto tout. Nazako lela bino mabe merci beaucoup. Na Joyce Mafola motema bato mama fleur ilengisa Lumba ba kote le maza nazako lelo mabedi nazako lela Dario Kindongo mabe nazako lela Patrick Samba mabe garçon capable moninga ya Dario Kipanga garçon Sengen nazako lelo mabe merci na tete tumba la beauté chinoise mungedi moi sa pembe Serge Sarango ya yo yebi anniversaire le 7 même jour Naya Nathalie Nalulaka Gege merci na batutu merci pour vous avoir prêté main forte on attend ba kombo te se bosulaka ti bosulula si tu solo ne to solo tu solo pas na ko solo la opeli susute suka ya ngoyo parce 2021 ça ma mususu quand baza ko sepeli so fandi ko tala ba otanga kombo ne sala bien solo la raison ça portez-vous bien restez branchés sur Africa Info chaîne abino oyo yena elengi po émission tumba ya ngoyo 2021 makambu na makambu ngaye merci beaucoup portez-vous bien c'est parti. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain.
Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de double mixte à Lyon. bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na lekala kibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Site Afe Moko, Afrique Info avec Frank Stemai, Yandankala, Twende.